Donc papa chéri akobala te mpo bino bolingi abala, akobala mokolo motema na ye kotinda ye abala. Il faut balaka. Nalandaki interview ya frère na biso Moïse Mbiye na biso, mais il a raison. Abisi il faut nabala mpo bino bolingi, nakobalaka mpe te. De akobala ntango motema na ye kotinda ye abala. De papa chéri ne peut pas se marier parce que bino bolingi abala, c'est parce que papa chéri l'a valorisé. Yango na mpona nanga Amida, ata na mpasi tokova yango nive na biso. Azeko alobi c'est choquant, hein? C'est choquant. Omona moto aoyemba mwasi na ye mpo alingaka ye, mais bino bomoi mpe keno te. Mwasi, il faut tozwa kaka ye wana, il faut togoûter. Qu'est-ce que ce monsieur là ayokaka? Bilengi nini mutu wana ayokaka mpo ayembaka ye ndenge wana, mpo akumisaka ye ndenge wana? Lobi sœur na nga Amida Daida abali awawa, abomi, ake abali kuna, abomi, ake abali kuna, abomi. Conseil nini tant que mama akopesa epai ya mwana na ye? Koma soki osali analyse sur eloko moko boye, ekomi o baluko na sese. Biso toza na baparapluie ya makasi te, mais il faut tolobaka quand même. Soki lelo sœur na biso wana Amida azobalabala, bazoki epesaka ye bavaleur oyo babali ye na 900 vache, oyo babali ye na 1 million de dollars, mais qui l'a valorisé? Bato oyo tu babalaka ye wana ti bapesa ye bavaleur wana, c'est parce que papa chéri moto apesaka ye valeur koleka bavaleur tout. Qu'on se le dise, Amida aza la plus belle de ce pays te. Amida n'est plus la plus belle, n'est pas la plus belle de l'Afrique ou du monde. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux à suivre CL News TV de Christelle Rose Bamboulira, de la presse congolaise. Que je dis bonjour, je dis aussi un grand merci à Papi Nzola Miso, un grand merci encore à celui qu'on appelle Rocard Mizi, le mignon garçon depuis Milouz. Merci à vous aussi. Merci aussi à celui qui est derrière la caméra, Air Max. Merci, merci à Gola Mayala, notre réalisateur. Merci, bienvenue à votre rubrique Art News. Je connais les autres, mais encore artiste, vous vraiment, il y a trop, mais trop effacé les tableaux, à effacer, face à bino nyonso boyebi. Mais aujourd'hui, je le reçois, j'ai vraiment un plaisir, je suis vraiment ravie de le recevoir aujourd'hui sur votre rubrique Star News. Bonjour maître. Ouais, bonjour Vanessa Moussao. Bonne santé? Ouais, ça va vraiment. Donc, Nzambe asunga quoi. Nzambe asunga, tomoni kaka makambo nyonso elekaleka bien, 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 bien. Message no kolancer na batéléspectateur na biso na yo oboso libako olanda à travers. Ouais, message ezalaka ke artiste na bino ye yo, bao ba soutenir, ba continuer ko soutenir, ba oyo ba baza na confiance te, bopesa confiance, bosoutenir batalent oyo oyo, donc ekende liboso quoi. Ekende liboso. Kasi maître effacer les tableaux, tozwaki mpe le 14 février, eyindaki vraiment mabe, plein à craquer, mais tozozela mpe le 8 mars. Mais question na nga mpe eza par rapport que bamusicien mingi toyebi ke auta na Wenge BCBG, bayebana te, tokoloba bayebana mpe te, bazala mpe na succès te, mais métro ozo maintenir mwa mokie, oloba ni par rapport? Donc même mapasa kutu ntimba na nzuzi mpena, me bazalaka na horoscope moko te. Omona pene non, ntimba pafuki, mais nzuzi aza nano kaka mbeya mbeya. Donc nga na bango tokokani te. Nga aza mwana elaka. So otali même baparcours ya bavie na biso, comprendre no te, bajara bato ya boye bapambwamaka kaka. Donc nga aza na parcours moko, soki na bando obeta yango, ata mosusu bato mosusu bakondi otangisa mai ya misu. Alors na ponama quoi, na ponama. Oponama, mais nde tolanda na bavideo na biso YouTube nde papa chéri alobaka: ngai naza na mwa o mwana abimi, ngai na bota ye, ngai na bota. Comme le Congolais toujours le disent que soki peut-être tomona na epa Werrason abimisa baFerre Gola, abimisa banani, baebwalo te, abimisa bamisembe to bamwana uti epai ya papa, tobaka obimisa bana na. Mais papa chéri vraiment reconnaître eloko wana te ke boza bana na ye. Tolobaka bana na sens ya kobota te, mais bana oyo bovanda na nini. Ntango omona message esako ndenge? Ouais, bato sikoyo bakomprenaka El Salvatore de la Patrie ya bien te. Nga nazalaka mwa bandenge na nga mo boye, soki nayoki likambo, na bandi koanalyse yango. Napesaki papa chéri raison, non pour le flatter, mais parce que moni biso oyo tobima na clan BCBG, toza na fainéantisme moko wana boye. Tokóma kokanisaka no lokola balobaka no mwana ya JB, mwana ya tel. Tokóma tomikomisaka sikoyo bana biologique. Otake non, bon, fils à papa, c'est papa qui doit faire tout pour moi. De moi fainéantisme wana yango papa chéri te, mwana moto na ndula azalaka te na contexte wana, na contexte wana, na contexte wana napesaki papa chéri raison. Donc ntango olongo raison te, parce que biso mpe toloba yango na sens te ke mwana aboti oyo aboti na mama. No, tobaka mwana na sens ke ovanda na kati ya ndako ya papa wana. Voilà, ntango bato baloba yango, baloba yango na contexte wana te. Mais biso baoyo oyo tobimaka na BCBG, tokóma kozwa na contexte wana. Omoi ntango moto mosusu ayi koréclamer na télévision ke bambongo wana apesaka bato mosusu, fo apesaka biso, afale kutu apesaka biso yango, tu vois. Donc omikomisi enfant biologique, donc ekomi obligation. Ntango aopesa musicien mosusu, c'est sa volonté, sentiment na ye etindi apesa musicien moko boye. Ntango yo komi koya koréclamer yango ke non, fallait kutu apesaka biso, donc tu te considères enfant biologique. C'est dans ce sens là papa chéri alobaki non, mwana moto azalaka te. Et surtout ntango tolongwaka baorchestre, tolongwaka mpe na ndenge bien te. Musicien moko ayebisaka ke no, ye asengaka nzela ke na longwe. Bazali. Te, aza te. Bogisi biso toyoka asenga nzela pa papa chéri, ndenge toyoka asenga. Akendaka nanu, nsima nango abongisi. Ntango bakendaka, bakendaka, tokendaka kaka na ndenge fo na milongola te. Ntango tokendaka, tokendaka kaka na ndenge fo. Alors mwana akobima na ndako ya père na bango na ndenge fo te. En plus okobima na ndenge fo mpo bapesaki yo kanda, mpo oyokaki kanda moko boye. Mais ntango tokendaka, ezalaka kaka no kuna kutu boye na boye, kuna kutu eloko eza te, tu vois ça. Donc yango papa chéri, mwana moto na ndula aza te. Donc ntango olongwe, buda nde, parce que même baoyo balongwa na bacamp mosusu wana, eza baleader na bango te. Balongwaki na baorchestre na bango, baye koyembela bango na badisque na bango mpo esimba. Ils se sont battus. Donc conseil na biso bato tobima na BCBG, donc bobunda quoi, bobunda, botika komizwa baenfant biologique ya papa chéri ke il doit faire tout pour vous. C'est que yo mpo omona baréalité mosusu, bato bakoma baenfant biologique. Non, moni ecréaki problème ntango papa chéri alobaki yango ke non, mwana moto azalaka te. J'ai suivi d'autres des BCBG ont réagi contre ça. Or nga ntango natalaki yango avec ma façon de voir les choses, nabe non, papa chéri a raison. Donc yo longwe orchestre, ntango olongwaki, tu t'es senti capable, alors bunda. Alors sikoyo komo ya réclamer que non, papa chéri asoutenaka kaka baoyo mosusu kuna, tu sais, ezalaka elengi kosoutenir eloko ezo koévoluer. Lisolo ya batalenta, oyebi yango non. Donc ntango bapesaki na oyo talent moko, oyo mibale, oyo 5, oyo azwaki moko ake kokunda yango, mais oyo azwaki 5 ake areproduire yango, ekomi 15, 20. Ntango mokonzi azongaki, azwaki oyo bapesaki moko, abotolaki yango, abakisi na oyo aza nango ebele. De ntango olongo orchestre, elengi ya leader amona mpe non, apeti yango ake azo koévoluer. Et surtout soki otie sous politesse, quand tu n'évolues pas, tu veux que papa chéri vienne investir dans le néant. Ozo avancer na yo, tolingi papa chéri ya apesa mbongo te. Bunda na bamoni effort na yo personnel nde appui ekoki koya. Ok, merci beaucoup, Métro effacer les tableaux. Et ça l'a fait plaisir. Et l'obéina, le seul musicien, oh, peut-être azo bunda, peut-être te, mais azo bunda ye moko. Mais quand même, andima leader na ye papa chéri, andimara. Donc, so eza likambo ya BCBG, tozala toujours wana, tozwi micro na biso, toyepa métro, alobeli makambo ya papa chéri, sans kuta aloba makambo ya mouvement na ye. C'est vraiment, hein, à féliciter. Et puis, question na nga mosusu eza par rapport ndenge réputation ya papa chéri ebebi, ebebi na sorte. Papa chéri, toyebi papa chéri alobaka te, moto pamba, moto simple. Pe papa chéri komaka ba YouTube, badirect, kofinga, korépondre bato, mais bato ebele badécouragea vraiment papa chéri. Oloba nini par rapport? Asalaki YouTube nini? Afingi mutu to arépondre mutu? Avant na répondre na question wana, fo naza na baélément na kolobela. Je ne peux pas kolobela kaka makambo nga namoni te, parce que bayoutube yango wana, biso to tozalaka na bagroupe ya bawhatsapp, biso to toutilisaka bafacebook yango, balien tomonaka, bavideo tomonaka, sauf que je n'ai encore rien vu de papa chéri à répondre mutu to afingi mutu. Soki oza na le contraire. Afingi mutu te, mais aosala ba YouTube contre koko, donc ba droit de réponse quoi. Même droit de réponse wana, soki moto alobi ke non, nakoloba te to esa ape eloko te, alobi na nani? L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Sur verset biblique wana, papa chéri moto akomi yango. Ye aza koappliquer yango kaka. Donc ayebi, arappeler biso kaka ke non, tobangaka te. Soki motu moko boye azwi bamillion, yo olobaka ke non, l'Éternel est azwi mwasi na nga, parce que bato baanalizaki, bamoni mama Amida abali, mpasi esali papa chéri. Papa chéri comme bavideo esa ape eloko te, l'Éternel mon berger, je ne manquerai de rien, tout tout ça. Ça, c'est un faux débat, ça, c'est un faux débat. Eloko moko, ntango mosusu tokobanga koloba parce que na mboka na biso, liberté ya expression ezalaka te. Ekoma soki osali analyse sur eloko moko boye, ekomi o baluko na sese. Biso toza na baparapluie ya makasi te, mais il faut tolobaka quand même. Soki lelo sœur na biso wana Amida azobalabala, bazoki epesaka ye bavaleur oyo babali ye na 900 vaches, oyo babali ye na 1 million de dollars, mais qui l'a valorisé? Bato oyo tu babalaka ye wana ti bapesa ye bavaleur wana, c'est parce que papa chéri moto apesaka ye valeur koleka bavaleur tout. Qu'on se le dise, Amida aza la plus belle de ce pays te. Amida n'est plus la plus belle, n'est pas la plus belle de l'Afrique ou du monde, mais soki bazobalaka ye na bavaleur moko boye, c'est parce que papa chéri moko boye ayembaka Amida. C'est papa chéri qui l'a valorisé. Alors la famille d'Amida, bato tu balingaka Amida, faut bapesaka merci epai ya El Salvatore de la Patrie, parce que avalorisa Amida. Na bato balingaka ye, na bato babalaka balaka ye wana, faut bapesaka merci na El Salvatore de la Patrie oyo avalorisa ye. On n'en disconvient pas, azalaki mwasi ya papa chéri, ça n'a pas marché, ils se sont séparés, mais base séparé te parce que bana baza na kati. Bazongana, azongana nde toyokaka. Donc balobaka déjà, libala oyo ebota mwana ekufaka te, libala oyo ebota mwana ekufaka te. Donc partout sœur na biso Amida okende kobotaka, ayebaka ke no, bana wana baa bandeko ya bana ya JB Mpiana, et ce lien là les réunir, lien wana eza koréunir bango. De ntango mwana soki oyo abotaki ayer abali, esenga papa wana aya, esenga ye mama na bango azala wana, esenga bandeko ya bandeko na ye oyo bana ya papa chéri, basi, basi kitoko na mibali kitoko, Daida na Soraya, ba vrai chéri. Na namona leader aza na bana kitoko ndenge wana te. Nayebi te, bamosusu nayebi bango te, mais na baleader oyo nayebi, bana ya baleader oyo nayebi jusque là, Daida na Soraya, bana ya Daida na Soraya, ba vrai chéri. Donc esenga bakende na fête wana. Voilà, lien eza na kati. Donc bapolémique ya pamba eza faux débat. Soki tolingi tosala yango polémique, alors c'est JB Mpiana nde faut topesa merci, parce que ye moto avalorise Amida wana. Ce n'est pas pour sa beauté nde bakenda kobala ye na bambongo ebele, ce n'est pas parce que elle est belle nde aobalaka balaka, c'est parce que papa chéri l'a valorisé. Yango na mpona nanga Amida, ata na mpasi tokova yamoni vi na biso. Azeko alobi, c'est choquant, hein? C'est choquant, omona moto aoyemba mwasi na ye mpo alingaka ye, mais bino bomoni mpe no te, mwasi il faut tozwa kaka ye wana, il faut togoûter. Qu'est-ce que ce monsieur là ayokaka? Bilengi nini mutu wana ayokaka mpo ayembaka ye ndenge wana, mpo akumisaka ye ndenge wana? C'est vraiment choquant, eza vraiment makambo ya kosoutenir te. Mais tomoni bato na YouTube bamoni bana ya Mida na feti ya mama na bango, mais bazwi yango ndenge mosusu. Babi papa chéri asilikeli Junior. Junior, son fils, c'est qui Junior? Je sais pas, Adam, son Junior, Junior asilikeli ye par rapport. Non, est ce que vraiment eza mabe ke bana bakende koassister na mariage ya papa bango? Je ne pense pas que papa chéri akosilikela bana mpo bakendaki mariage ya mama na bango. Seulement ke na biso mpe totiraka baleçon. Quelle éducation toopesa pa bana? Nayebi te, lobi sœur na nga Amida, Daida abali awawa, abomi, ake abali kuna, abomi, ake abali kuna, abomi, conseil nini tant que mama akopesa epai ya mwana na ye, hein? Donc nga mpe tant que papa, ntango mosusu na kopermettre te ke bana bamonaka buzoba ya mama na bango na niveau wana, parce que lobi soki Daida to Soraya aosala babêtises wana, ezala te ke non, parce que mama na bango asalaki yango. C'est na papa mpe aosouffrir na babêtises wana. Je ne sais pas, nabenga yango babêtises parce que ndenge azobalabala nete, so eza chance to babêtises, je ne sais pas, nabenga, napesa yango, nabenga yango na terme nini, mais je ne pense pas que papa chéri ako kointerdire. Mwana moko akende fête ya mama na bango, c'est leur mère, c'est leur maman. Ndenge baza na badroit epai ya papa na bango, nde mpe baza badroit epai ya mama na bango. Donc papa chéri akopekisa te. Wana eza na kaka balezondi oyo papa chéri apekisaki, apekisaki. Oyo aza na preuve esika bapekisilaki to basilikeli Junior mpo akendaki mariage wana, aya alakisa biso. Lelo bavideo ekoma kotambola, batelefone, ata boyi caméra, moto akofilme na telefone, okoyeba ye te. Balakisa biso ke non, nakoréagir. S'il faut na apporter conseil epai ya papa chéri, il faut namona na video wana esika azosilikela Junior pourquoi okendaki mariage ya mama na bino. Là, je peux produire un petit conseil epai ya papa chéri, mais pour l'instant, je ne peux pas dire quelque chose par rapport à ça, parce que je sais que eza na kaka babiloko bato bazocréer créer depuis internet. Eya buzoba ekoma mpe ebele. Biso bekoma ebele, mais na cause ya papa chéri bakoma koloba ebele. Papa chéri, est ce que ozoka sous chance ozala mwasi mosusu na vie lokwa Amida? Parce que tomona bamusicien na bastar na biso ebele babalabalabala ti bato bazopesa baexemple, ti bafali mpo mpona baFerre Gola, baa na basi na bango ti lelo. Mais mwasi ayokisi papa chéri soni. Oloba papa chéri nini po? Tu sais, na tolobela eloko moko awa. Ve na biso Félix Wazekwa alobi soki moto aoyembela mwasi na ye, eza mpo alingaka ye, eza te ke o nafla te ye kaka. Oui, mwasi alingaka mpe bacompliment, esalaka mpe bien na bolingo. Mais soki omoni moto azwi, akomi na niveau ya kocompose nzembo lokola 10 mois amour mpo na mwasi na ye, nzembo lokola Fait de l'amour mpo na mwasi na ye, c'est ke alingaka ye. Tokosala, tokofaire la tête te, atolobaki non, rien. Papa chéri alingaka Mida te? Non, alingaka ye, alingaka ye. En plus balinganaka te. Pour ça que papa chéri akoyembela mwasi ne banzembo ya kitoko ndenge wana. Quelque part, ntango azo kosala babiloko ya ndenge wana, ekoki kosala mwa mpasi de ma part. Soki ekosala papa chéri mpasi, eza ta mosusu mpona éducation ya bana, parce que papa chéri a tous les atouts oyo akozwa n'importe quel mwasi alingi na mokili oyo. Abala mpe papa chéri. Non, sikoyo kobala, on se marie pour la vie. Bebisinga papa chéri, sikoyo nde aza mona mwasi abala te? Bien sûr que oui. Non, toke na logique. Tu sais, quand on est célèbre et quand tout le monde sait que vous avez beaucoup d'argent, et c'est à ce moment là ekomaka mpasi ya kozwa mwasi ya solo. Quand tu es célèbre, quand tu as l'argent et que tout le monde sait que oza na mbongo, okóma na difficulté ya kozwa mwasi ya solo, parce que mwasi mosusu akoya kaka mpo tu es JB Mpiana, alandi kaka succès wana. Mwasi mosusu aye kaka mpona oza na mbongo. Donc c'est difficile de faire le choix quand tu es célèbre et quand on a l'argent. Moi, je ne condamne pas papa chéri. En plus, est-ce que il faut abala kaka? Il faut balaka. Nalandaki interview ya frère na biso Moïse Mbiye na biso, mais il a raison. Abisi il faut nabala mpo bino bolingi, nakobalaka mpe te. De akobala ntango motema na ye kotinda ye abala. De papa chéri ne peut pas se marier parce que bino bolingi abala. Abala mpo ani? Mpo abota? Il a déjà les enfants. Abala mpo ani? Mpo balambelaka ye? Aza na moto ya mosala alambelaka ye. Oui, quand tu as la femme en permanence, esala mpe mwa stabilité moko boye, esala mpe mwa stabilité moko boye. Mais nga nalobaka eloko moko, Bible eloba: celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mais nga alobaka no, Bible ekoma mabe. Oh, na ndeni somi? Faut baloba: celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur, parce que okozwa n'importe quel mwasi, okozwa mwasi moko oloko te, acréele mpe so baproblème ebele na vie. Donc papa chéri akobala te mpo bino bolingi abala. Akobala mokolo motema na ye kotinda ye abala, mokolo amoneke non, non, celle-là abongi mpo na nga. Nayebi sinon, ce n'est pas facile tant que homme célèbre ozwa mwasi ya solo ya pasi. En plus, moi, je le félicite et je préfère mieux kutu atikala ndenge wana, parce que omoni so bato mosusu, nga nyonso toza mwasi na mobali, yo kosalisanga berere, nga nakosalisa berere. Soki nga nalingi yo, oluka oprouve ngai aya alingi ye, nga mpe na oprouve ye. De temps mosusu, ntango bato bakomosenga papa chéri abala, parce que bamoni sere na biso Amida abali déjà soki 3 fois, soki 4 fois, yango bakomolobaki no, papa chéri mpe abala te, basala concurrence te. Nga kuna omona yango erreur. Soki papa chéri mpe lokola Amida abali, papa chéri mpe aluki fille moko akano mpo C'est possible, faut azwa fille, azwa fille moko kano, akozwa ye. Ta mosusu fille moko ya lar mpe ya famille moko ya lar, akozwa ye, ana baatu nyonso. Mais nga omona sikoyo akoti na distraction, akoti na erreur dolandi jeu adversaire. Mona te, mona so tala football. Ouais, non, équipe adverse aobeta faux jeu na faux jeu wana. Soki bino équipe adverse bolandi faux jeu wana, esika bakosokela bino babi. Donc nga na félicité papa chéri, il a des nerfs solides. Akota na faux jeu wana te ya ex na ye, po soki epe obe bando aza capable tant que artiste et musicien. D'ailleurs, tozalaka déjà na identité moko boye oyo bato bayebi na biso kendo yaki moins sérieux. Soki olobi, alobi, aappliquer yango, akobanda obimisa bacouleur ya ndenge na ndenge awa. Maintenant nazobebisa vie na ye, ezala ye moko kaka. Donc moi, je le conseille de rester comme ça quand il n'a pas encore trouvé une bonne femme. Je le conseille et je le félicite de ne pas entrer dans le jeu de sa ex-femme. Et elle s'est déjà mariée plusieurs fois, mais papa chéri aza toujours ye. Ah. Merci beaucoup. C'était la métro effacé et tableau. Il faut que ça soit programme parce que tu as dit que le 8 mars, Pezoya, avec le maman, Talaka, na voix, na Angélique de Tobi, nara toujours. Babi, le 8 mars, programme au PC, pour poster le numéro de contact, parce que bah, te belé, na poto, bah, ça peut besoin na métro. Ouais, donc le 8 mars, tous na hôtel GKM. Biso tokanga na biso kwa idéologie koma kanga coin kaka bapapa chéri na bavi na biso nso bakangaka mokili, bakangaka Congo, pardon. Biso tu totikali, tokoma kokanga kaka coin. Donc soki okanga Bandali na okanga kaka Bandali na yo, soki okanga Ngiringiri, nga mpe nakanga Ngiringiri na nga na Kasavubu na ngai. Donc nakanga na nga wana. Mokolo esalaka no, tokende mpe ville, tokebeta na ville, tokenda nde tokenda ye bamatadi nde tobetaka bacongo loisir. Mais pour l'instant, toza en permanence awa na GKM sur Prince Kasavubu, croisement Birmanie. Donc torépétaka wana. Le 14 février tobetaki wana, le 8 mars mpe, à l'honneur de vous le maman, tokozala wana. Nabengisi kaka basere tout, baya, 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 baya. Et surtout mpona basere, eza gratuite. Espace eza nango moke, mais total tobi te mpona respect wana topesaka bamama, il faut baya. Baparticularité vraiment ezala, boyebi ke nabetaka BCBG, mais jour wana boyoka mpe ntango mosusu bamama Mbili ya belle. Sikoyo métro à la voix féminine. Donc baparticularité na concert wana vraiment ekozala ndeti bino bato ya presse, il faut boya, boyoka ndule wana ndenge ebeta, bocompare na bamisusu ekebeta na quatre coins ya ville, bocomprendre ke non, koyebana ezalaka mpona koyeba te. Soki koyebana ezalaki mpona koyeba, mbele bato ebele toyebi bango te. Donc mosala eza bakoto oyo boya komona mosala oyo nayekolaki na kati ya Wenge BCBG, raison pour laquelle ngata bopienga mbongo déconne mpo na El Salvatora de la Patria na otala oyo ainkilika kati na ngai na ntango na valeur na mbongo bopesa ngai, jamais na déconna. Tandis que bato mosusu babungabunga mpo bayelaki ye mwa nzata na adéconne. Or métro effacé tableau azalaka droit, azalaka strict. Donc nakenda na bampepa pa na pamba wana te. Album na biso etali ngai te, eza toujours na studio, topréparé toujours. Nasengai mpe featuring na El Salvatore de la Patria. Esengaka nde moto ofo toyembela nzembo wana parce que c'est une chanson. Donc mokolo bato baoyoka album wana, mokolo bato baoyoka nzembo wana, featuring wana tosala na El Salvatore de la Patria, bazala desi te. Oyo alingi acontacte biso, amoniki aza na besoin dédicace, aza na besoin toyembela ye nzembo wana oyo eza ya papa chéri na ngai. Soki mpo moyeke no te wana ezala ntango mosusu trop coûteux, oza besoin mais toyembela o nzembo na album na biso etali ngai te, ocontacte ngai na plus 243 81 460 45 53, plus 243 81 460 45 53. Nayambaka phone na nga nga moko, oswa tokomeli nga na WhatsApp, tokotie kitoko. Na profite napesa bambote na vie na nga Ndongo Abega, l'homme de passeport rouge, le meilleur de tous les temps, hein. Donc merci pour na soutien vie wana. Ndimelanga ntongo de temps tokoma ba 4 moins 5, pardon. Vie wana ndimela nga déjà, vie na nga José Kabeya Munchi wa livre sterling, vie na nga Dieudonné Kabeya Munchi wa dollar, Tamkar les fils, 25e commune, mère boss Mama Zozo Monangani, Congo Service Cargo, sans oublier Yancente Monangani, Mwana Bato. Boza ebele, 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 ebele. Joe Mukendi de Cape Town, meilleur homme du monde, Joe Ballard, napesi yo mbote, journal Indaba, Igelonge, boza vraiment ebele ebele ebele. Mathieu Musanga le métricien, napesi yo mbote, napesi mbote na groupe moko ya WhatsApp. Groupe kuna, groupe wana balobelaka makambo ya musique 100% musique congolaise. Donc napesi bino mbote, nalandaka ba conversation, tosololaka sans que ba polémique ezalaka nango, mo ba particularité ezalaka na moto azwaka part na ye, mais vous débattez sur l'évolution de la musique congolaise, c'est ce qui me fait du bien. Napesi bino mbote, donc boza ebele ebele, bocontacte nga na numéro wana napesi, tosolola. Mais le 8 mars tokutana na GKM. Merci beaucoup, Ezaki Ongo, votre artiste que vous aimez bien, Métro effacer les tableaux. Merci na bino Sobozaki ebele pour nous participer, pour nous l'émission kitoko. Merci à Air Max, merci aussi à Papine Solamiso, merci à Christelle Mamou, merci à Rocard Mizu, le mignon garçon depuis la Milouse, merci à Francis Bata, merci Nayo, merci na Frida Kanga Charma, merci na bino nyonso. Vous avez vraiment ebele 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 pour nous kolanda biso. Merci à celui qu'on appelle Gola Mayala pour les images, à Rocard Mizu toujours quand on loba solo la poto. Donc talaka ça kando salaka wana et ça l'a vraiment plaisir. D'ici là, portez-vous bien. À bientôt.